soki nde tolingi mboka toyokana bato nyonso ya Kongo tobosana lelo koswana tomipesa mpona ekolo tobotama bakongole tototikala bakongole. Voilà, amis internautes, bonjour, bonsoir partout dans le monde. Là où vous nous captez 5 sur 5, Congo précis, Ombolo TV. Big salutation à mon boss, Didier Ombolo, le papa de tout le monde, le papa de tous les enfants. Lélo, vraiment, tout dans la carte à ma télé. Awa, hein, tout dans la carte à ma télé. Awa, Ngana Yona, Yoris Babi, caméraman, film à Jendi, et mon pote, tout dans la carte à ma télé. Awa. Tout le monde a maman bazo planté donc le lot qui est déjà sur le village soyez à sur place total ba elenge mibali na biso nde bazo luka mbongo na bango hein pour bomisa bato bo komisa basi kitoko bosala basile bosala bato ba manzaka ba maman na biso bazo planté bato basuki donc eza art moko o bato lem so ba néglige yango mais eza suka na art to ya mise maman na biso to moni azo planté bon maman. L'inconvénient moko nde tomona oplante na batonga bolen tomona konga esuba motu to nini to bando banda na okutana na bainconvénient moko biso tena komisakinanga obili ebebali koya kobatonga mais pa baclient non pa baclient toselisaka mitu ya batonga oyo ezala solo motu toselisaka kongola mitu nango mosiki yango esalaka bongo meme ate tubi client moye client nzoka maman bote ok. Siko maman osala kaka musala osala oplanta kaka epa na nenette hein epa nenette to changera pe poto monde baza a ebele hein oplanta kaka na ata zaki na zela ko donc yo pe na oza client va fidèle na ye na pas très nenette moi je suis monsieur la communauté parce que basé télé nene yebisa biso oza mpe na bana mosala oyo obokolela yango bana po eza bato mosusu basala mpoka po atya bakandelo na ye mpo na loyenge mpo alata bilamba na ye estce mosala oyo ozoka mpe to ya koekonomize ya kobomba mosala wana osangisila yango mwana ngai eza mwana moko ezatala mwana moko osangisila yango mwana ya ngai osangisila yango mpe petit frère na nga eza pa mosala moko parce nga ayokaka babi na kine a bamosala ya basuki a na kine a eza yango te ezoka nde na yango nayoka bana projet de mais a na kine na europe plutôt mais a na kine a ezala osalaka eloko eloko notokosala oka bien ozanga clientele osala mpe nyekolaka mayele meme ata ozosala bapesa mpe mobele soki epi kosoaake kosala eloko te lombonga mokie mbongo ebele ezalaka te nyonso eza mbongo omoi mokie oyo nazwaka eyedanga makasi makasi vraimen ok sikoyo nde kozala na maison eza ya ndeko na bino maison eza ya ndeko
Amis internautes, je salue Christelle Kiami bénédiction, Babi Yende Kolo Maison OMH, bénédiction, donc maman moi on malamu, azalo kwa batimote, et puis na permettre biso de côté na recherche posa batisu ba boye non arrêtez mais maman Christelle, papé biso vraiment et merci. Honorable papy Diambouana, depuis Bruxelles, Sandrana Zaka a un micro libre nae, on retombe la canne en recherche. Quand il est dans ce segment tout à l'heure, tout ça, on a ouvert ma cité. Et pas maman la biso, au Bakangara Suki, au Baplontaka. Musala ya mbongo, au Batubele, à Nakit Bakuma, on est déjà au Babisu valeur. Il y a ma cambia salon thé. Mais tout ça, tout le monde, maman la biso, maman la carte à la maison, bah, comme ça, la mongo en considération. Bonjour maman. Oui. Comment vous allez? Maman Arlette. Maman Arlette, maman le ça surtout. Oh bah te belé le na kata kin oh bah il valeur il y a surtout. Mais des contrôles na étranger surtout ils en ont. Maman je sais la capo bazar besoin ba mona musala niveau. Na étranger ils en ont beaucoup. Maman Arlette, au salon pour la bonne na musala surtout. Au salon na bandia on a 2009. Lelo na koza kwa ba oui na musala esungi biso makasi sunginga makasi pona na bimisi yango 3 diplômés zo sunganga na kolata na koli na musala zo futa pe banda Maman nangai siko conseil nini oyo pesa et pas batu o ba mona musala ngoka lokola bazo sakana ba musala suki le contrat boki ami internet boki ni maman Arlette ya bisi biso musala na yo abisi yango 3 diplômés donc atangisi bana na mbongo na oyo ezambongo ya bachete ezambongo te que non asa elango n'importe quoi nde ba maman misuto omona bango o bazo se respecter maman Arlette aponi musala na ye azo sa suki maman Arlette conseil ni okoko pesa et pas batu oyo bazo omona musala oyo kwa bache po ezambongo moi musala oko osana ngo chete musala de télé ba on a nkutu na ba botité bazola tango ba bijou bazosama mebele biso kwa tozana bana biso bazotanga tozotangisa ngo pa amukala ko ne ezana mbongo ko sakana te tozwaka mbongo po mutu nsusu akolimiselo $10 apesio mutu nsusu akopesa $5 mususu apesio 3000 azangi o mususu bo soko osali na journée wana moi 4 mutu 5 ozanga mbongo tosiri conseil ni ko batu o bazo négliger bino o ba bi valeur ya mutano to ba ye ba valeur na biso soki ba konti oye bango mo te ba sala ba ba bi mbongo biso to zwa o bango ba moi si o penda sala ba bi valeur asu ba négliger biso te to simba mo makasi o le kana ba tusi ba sana ba tsani o na kongo misala sebe ke musala o ezana mbongo so mo biso to tingama to ko mikolo meto o vanda ya to ami internaute boyoki maman Arlette ndalobi okoka kosala baechete mpona mosala oyo eza mosala ya mbongo toutefois moto nyonso oyo asepeli na maman Arlette na ndeko na so nenet oyo toyota kosolola na ye bocontacte Sandrana bokozwa bango merci nde tokotambola qui cherche toyo okutana na papa na biso nakufekamiseli comprendre la kin ono yekisa bino bagarçon mingi bamipesa na mbongo bagarçon mingi bamipesi na moyibi bagarçon mingi bamipesi na misala ya soni mais eloko esali nga esengo komona papa na biso azosala suki mosala oyo biso kala toyebaki no suki ezaka mpona bana basi moto baplantaka bagarçon ezalaka kaka kokata suki kokoafe tout ça mais lelo toye na découvrir papa à biso à se planter. Bonjour papa. Bonjour. Comment on va dire? Oui. En tout cas, on a fait une félicitation. On a moni musala ozo sala. En tout cas, yo boy ba misala ba zo ba misusu o ba zo sala. Papa na biso die ye pisanga. Eloko nini esala ko sentiment to mutu nini wala isa kiyo ko sa musala o.
Bon, il a pris ça qui m'a fait parce qu'il y a une salle péda, le péda dans mon avis qui est salaire avant de tenir dans le normalement bien tiens. Ah bon? Moi, il y a une salle en gros, il y a la qui est, on a fait tirer dans le salaire sous. C'est quoi, au côté là qui en gros pour, au côté là qui en gros, formation, tout ou après na qui en gros kaka. Bon, na côté là qui en gros ma classe, na kuta na frère na mon boye, pas ça la mon salaire coiffure, même d'accord manga à la qui ça na mon salaire. Et de l'on a fait na mon salaire, na pour mettre na juste ça. C'est bon qualité salami. Papa, je te dis, au lobby comme vous dites, hein? Oui. Papa, il banda au bandit pour ça la musala na okolo. Et puis qu'il va te bénir, il va déjà musala na bino. Baloba que non musala qui eza donc pas ni sarango quoi. Et puis valeur nango ana kinte. Donc bango baloba musala suki valeur nango za hali banda pona yo. Est-ce que bato wana baloba makambo wana baloba après to bakotaka. Bon, baloba na bango pe bien. Musala suki awa, eza bango pe bien, mais ailleurs il est kikaka. Wow, retirer la fibre, nous avons calculé le comme mon la tinate, ou a yebi valeur et ceux qui ont foutu à mon ensuite n'est sengé. Mais ou yebi valeur n'a pas foutu à madame. Donc c'est que yo ça la montagne ça moni na siko lingo tissé non? Oui, c'est qu'on a une avance. Siko au salaka. Est-ce que au kanga rappelle la mèche to yo tissaka kaka, au salaka rappelle misala bani bal basalaka. Pourquoi c'est bon, pourquoi faire bien yebi a bali fait na kofara, mais la sala oui très bien, la sala on dit parce que c'est là vraiment bon. La préférée la ngana Papa dit aux gens bana. Oui, non, bana. En fait, bana autant savon kala musala o tombo na o musala o isa pona mama. So aba musala o za mama. C'est ça la musala o na pona. Si on va dire Vous savez combien d'années? Plus ou moins déjà 5 ans. 5 ans. Oui. Conseil ni aux autres pays ça pona bandi pona. Dino oya bakuna o basala musala mo ya soni bayokitaka bino to biso bandeko na bango abasi soni conseil ni oyo kopesa bango bon conseil ngo na kopesa bango ezaki so musala sala zate alike tango moye a to koforme ye oye bafe musala to kotanga sasa simba ma chaîne akata ba tena ma propre. Donc ce qui nous a na bongo donc il faut que ça court ya voiture quoi. Oui, so va na formé oye ba ko ma pe ko sala ni en tout cas amis internautes, tout ce qu'on a dit, janvier qui est tout cas, babi janvier qui est tout comme Konza Bakar depuis Durban, W 100 000 $, c'est quoi? Prévu W, mon nom est David Kalala, tout ça Anna vous a maté qui cherche, tout ça Tambola, tout ça Lolina Batasuki, siko to komi koluka bato o basala ramanzaka bato o basala kabatil donc bana verni kwa kala ezaka to yoka ngongo bato bakenda poto kala bomona kezaka susu bongo te et comment moto avandi ba client na ye ba ye misusu ba obenga na téléphone basala donc tozo développer likambo wana po bomona ke skin et comment la mambo belé kin échange kin et comment la mambo nango donc tozaka ana micro ya Sandrana. Allô. Bonjour. Christian Azali Manzaka. Yo. Vous êtes na. Kuba ibende. Voilà, papa côté. Amis internautes, tout ça fait ça à quand on est dans la cave de cher. Tout ça pour allo, na ba maman a dit ça va ka tuki, tout na ba papa a dit ça la tuki, tout ça anan de la notre tout le monde tout à l'heure. Donc on l'a fait un bateau, on va faire ça comme to la
est-ce que déjà vous avez un problème c'est à l'éliminer okosala ye mosala mais reste en train ye moto koma style wana tozaka style ebebisaka miso donc oyo moto omonaka o batie style ebomi miso wana ekoma mputima ekoma moleli style eboma miso te po yango evandaka na poil evandaka likolo mais moto miso ekufi na kati wana ekomi mputima parce que col babi col mpe hermo col yango ekotaka kati ya liso déjà piquant non moni ntango déjà outia motusi so okoti motusi na kati ya miso wana osala bafonci et puis tosalaka yango miso afungwama te totiaka bande omona nge natiaki bande na se donc moto aza miso fermé donc ici naosala bongo naopose yango nde na poile ya miso mais naopose na kati donc po ekota na kati eza pasi wana ekomi mvutima mais bainconvénient nango ezalaka okosala motu si na miso wana omonike nyonso eki normal atelempaki apesi omongo na ye mais mosusu omona aza mpona ye eza fragile ntango mosusu akoya ke non kole wana naokoka te naokoka na bango te longolanga kaka longolanga mai ntango olongoli ye bongo eloki koloba te ke zongoseli ye mbongo donc olongoli ye parce ke ye moko azalaki na bonne compréhension amoni ke ye nde akoki te mais mosala esami normal. Ok, ami internaute, Sarah Wenge Sandrana azana na kaba ayepani biso papa Arnold et puis toyoki susu aza déjà et puis ayebisa kina Arnold kinga aza lisusu artiste comédien na kati ya kikolo na ye babengaki papa Art au travail na kosinesa ngai s'intéressaka vraiment na makambo mais groupe oyo nabimela musicien ya groupe na ngai ezalaki na génération eli après nayaki kokóma na des enfants retrouvés les enfants retrouvés ezalaki groupe ya nga moko donc nga moko nde leader arc-en-ciel wana groupe na nga moko mais moto abimisi ngai na art ezalaki le wanzi na nkulu wana nde père na ngai na makambo ya art lelo oyo na beti mpe mwa parcours na bagroupe ebele ebele inutile otanga bakombo mais na miyebi oyo naza na oyo jue mingi banzonzi makambo ebele ebele donc moto aza na besoin na ngai so acontacte nga direct najwaka papa najwaka jeto naza tout kaka pesa batuka numéro ya telefone na yo bon numéro telefone na ngai eza 085 plus 243 plus 243 85 64 580 10 à la fin. Donc, on a un piqueton, on a la bonne musique déjà. Teddy Kinsala, papa na Raïssa. Nayebi ki aza malade mais bon guérison psychosali et na moni pe bazebele ko batenira ngai lisusu na pesi mote na mon vieux M12 lega Kinsala et puis na bosante mon ami qui leader mobala pembe ngeli lisusu et na bosante mon fils ini bébé Ardi Kabasile wana fils à papa. Donc, maintenant, si vous êtes à Paris, Angola, parti par là, artiste na bino vous tenir ngai bomo na ba œuvre oyo eboya parce que moni lelo musana ngai batebele bomo na mona mpe bateva mo yakini batango ya ko soutenir lelo ko banda bien mais loba ko katane ko mapali so moni moto abimisa oyo kaka
ezalaka mbai oyo okaka bo moto alobi ndenge nabotama boye naza vevi me naza na tata mwasi mpana aza kotia mama papa na ngai nakobenga ye noko mpo noko nakobenga ye papa leki oyo abimisa bible ilobi na Deutéronome 24 soutenir les autres car il est écrit car oyo nazolobela eza ya makoso te eza pi ya panzi te eza pi ya mbanga te me eza car il est écrit. Voilà, internaute car na kati ya T-shirt je connais na papa na biso donc au santé moi beauté moi avant moi ni mais il va zapa ka dozo tambola to zape na mususu awa ye asala verni to yo kai papa beauté kombo na ona ok Jérémy Kitambala Jérémy Kitambala tout le monde va passer un verni donc il est que tout le monde peut se leur na bio no sala ba manzaka no bela biso no moki bana poto bana parti dans le monde ba bangaka ko sala ba pisala na ba biloko na bino ya verni o entraîner na kabilo na bino bien te est-ce que déjà besoin moi problème moko na ba client na bino kosala tout verni et sokisi epesi malade to esali na infection osali mosala ayeboye na ye akosala na mosala somelaka bilo nyonso wana mbongo na ye mbongo na ngai biloko na moni osala yango dawa eza biloko omela biloko ayebi mosala okiaki mosusu mpe oya na ndenge na ye okinde babiloko na bino osala bato basida mpo edan bato na bato baya na ndenge na convenient ezalaki osali mosusu moke aza na nzoto mabe obimisi likolo obimisi soka moto mabe akomplike wana akobengelo basoda parceke na kine aekomaka koyebi ngai soki naza nani akobengelo basoda to okotreta kokaa na ndenge wana ezepani na ye mosani mitakoaki ye misaki makolo azalaki na otala kaka pasi oyo aza nango na miniti wana nde opinga oza na polisi ye yo mpo kosala mpe nini ye mondeka wana na eta wana yo ozala eloko ozelaka ye wana oyo toloba na wana eza banégatif ya mosala sikoyo bapositif ya mosala yebisa biso sikoyo mosala na yo ndenge osalaka oganaka plus bali bana verni bolandaka bana verni oyo nde bavandaka wana te eza babos na ndenge ya moke estce balobaka ya solo to ndeni wana sina normalement maloba ya solo bongo nyonso osala eza bénéfice osalisi 20,000 biloko ozombaki omoieke tout osali eza bénéfice malgré tout plus tozalaki oyo ezosengaka ya tozongoma misio yango tombuyembuye biso bakonflika ya bino mpo toza ana na kati ya maison namonaki bosala libanda nde bosala libanda na toza mpe pembeni na parki ya banda bato bamona omoni bamesani ezalaka badola bisoza nyonso nde ezalaka ete osula bomoni biloko ezala mpe na patenki mpe na pateni na kati kokema komwandaka mpe tosula libanda bakwele wato otika bamosidbiso donc tokoma mpe na kaste makasi donc kaste biso kamongo subienti mosala pele eza oyo baboya mpe kosali makambo nyonso ake mpe na sala mpe titango tindeli yo mpe bato yokuti oyebe kuta tindeli yo normal pele mosala nde ezalaka mais tikalaka mais malgré batracasserie wana quand même kaka
Moi, ils sont là, un jour, un week-end. Vendredi, samedi, jeudi, à ça, va jouer un calendor. Là, quand l'esprit, relation, relation est Vous avez un bateau, vous avez un photo, net merveille chaud les décisions, à Epena Boué. Ah, Sandrana, na mona que Jérémy. Sandrana, na mona que ça qui est Jérémy, en tout cas, mais on n'est pas Jérémy, à Salamoussala. Est-ce que vous avez un bateau, bah oui, ça à Jérémy, vous avez besoin de Jérémy, ça la minute où l'on voit le bas, on peut pour ça la chica manzaka, celle manzaka, bien sûr, de ma c'est la minute où l'on va dans la folle, mangamona salaïga, la minute où l'on va dans la voilà, amis internautes, tout ça, Anna Jérémy, Jérémy, on a eu comme ça, là, non, toi, donc, Yona, au biso, à taper Jérémy, et ça, c'est Kaya Malouba. Pour me faire la matin, c'est à côté de mon dernier, donc le lot où il est bako, Jérémy, papa n'a pas mis à Tépéli, ce qui m'ont à Tépéli, n'a eu donc mon doigt pour sa contacter, n'a pas qu'à la maison, Jérémy, j'ai envie en attendant, numéro n'a eu téléphone, plus 243. Plus 243, nous en avons 9, 24, 9, 24, 812, 26. Beaucoup de plus 243, plus 243, nous en avons 9. c'est la moi l'aime sous moi n'a pas tant que ça cause na moi tu n'as deux personnes à famille au comprendre donc aux responsable na point na yo conseil ni de yo c'est pas ndo qui oh ba sala ra kulu na batambola na ndaba do déambulé rien à faire conseil ni au fait ça va yuma conseil na au fait ça va l'état est en haut biso yo tetangi ba classe to tangi ba classe ba to tangi la classe mais de l'autre il la musala o to molé la musala na bongo exactement musala o to molé la bongo eza musala o kaka to kolika ni fi o kitena ve na mo boye mo masa sala la liga ji le pe bulo ya a parmi bato a machinga wana na zali na tel pe musala na nga emonani o musala o tangi na classe donc ezalaka soutien ekendaka bongo naloba na bango ta yango mosala oyo mayele te ebaka te nani ta yango oyo bakoya baye na matiti awa mazokominali awa tokoyele bango maison communale par eza mosala mokoyelaka nyonso tosunga peuple congolais mingi parmi mpena peuple congolais bachaine mpena lelo bafandisa makambo nyonso bato bazolakisabela lelo bamosusu bazoma mapangu kaka na mosala oyo ndenga esi confiance nango pene makambo mpe pene basala bayetana ngai ezalaka bien epela makasi. Merci beaucoup, amis internautes. Jérémy, ceux qui Jérémy, tous ceux qui s'assurent na papa na biso, Arnaud, na papa na biso Arnaud, alo bouger na za moi liloba moko suka ya kopesa. Arnaud, c'est non ba kuna na ba sans raison ba totambola ba melaka ba diamba ba sala n'importe quoi na ça mo kama content et après le vélo yoka libanga on a ba kuluna vraiment eza page
epesaka biso mpe mpasi tomoni ke batumbaki mwana mobali kuna basalaki ye boye omoni me biso totravaille a pembe na parquet tomonaka ere nyonso ntango bato balendaka prison bali lokola biso totangi bachiki biso ti toyebi ke miza na kongo ezali ekotinda ngai te nakende kosimba machete donc ngai nde naza boye nasala bimee nomoni nga be motu oyo eyebi makambo fort na lokola kongo eza nango kaka makambo momonike nakota na mosala maboko donc bamasa na ngai wana oyo bakuluna bapeti bavie oyo basimaka machete antuka ngai nayebisa bango batika bulo bazwa mpena conscience ekibo moto baya tosala bulo bulo oyo ozomona oyo omona biso kaka po totelemi tosala bo tosima nzaka toseli boye totali ti okritike na yo mpe mais oyebi te nini oyo yango esala donc tiseki babaka mosala oyo ezangi ya lefuti ezalaka te eza lokola mpe na ngai Serge Matabaro bisika oyo toza mpe na ngai Serge Matabaro donc ye nala iratiomo ya maison oyo Serge Matabaro donc ayebisanga lobi pesi na ngai bulo na bino oyo soko otiango ka serie yo moko oseretrouve donc eza lokola nde namonaka bamere na nga lola soki azoplante da epesaka bacourage naye bashera ayisa mwasa pembe eyepesa makambo sika wana vraimen ke bacomprendre ke oyo biso tolingaka bato tokoma nde ebele nga nde naosala mpe boye lobi tolobi kuna eya lokola mere na ngai Christelle Nina mwasi pembe Christelle Nina diama blanche depuis London soki abinakaki non arc-en-ciel azasuna kini te ayeya awa seke nakenda nga mpe na ya makasi seke moto lokola nga na kini na longwe oyo aremplace nga mpe fasala donc naobengaka masa bulo ekosala mpe na bino. Merci beaucoup, merci beaucoup. Tozana nous, tozana na émission oyo tozotambola kaka tozolakika basi cher toza vraiment boye na kati ya matete pembeni ya parti ya matete donc toyaki kosala mosala toyei komona bajeune na biso bagarçon na biso babogar en plus oyo baboya kuluna oyo baboya na bango kuluna oyo basalaka cope na bango bana poto bana parti parlant dans le monde kin awa bagarçon bazaka bato basalaka eza na bajeune garçon oyo bamipesa na bango na cope balukaka mbongo na bango bandima na bango mpo bato mosusu batiola bango mona verni bana verni wana oyo batunga bana verni bana basi bana bana oyo basangisaka bango yango lelo toyaki awa na moninga na ngai yo na mon cameraman bagros bizu toyaki mpena awa tosolola na bandeko na biso bamama na biso ya suki bagarçon na biso misusu omoni ya suki en tout cas tosololi na bango oyo balobi na nga esepelisinga makasi mon papa Didier Ombolo toza kaka na kati ya cadre bulo napesi yo bambote mingi mon cordon vois-tu le prince gros bisous yo yebi yanga ya kati je salue mon directeur mobala pembe David mobala Mariana motema Mariana en tout cas wana pena papa bana na biso gros bisous je salue toute ma famille Dorcas Kongolo ma maman chérie napesi bambote maman Jeannette Mujinga, Bambote, je salue mon bébé Samuel, toute ma famille, Gerda Wenge, Sarah Luki, et Sarah Wenge plutôt, Chris Luki, Cédric Pondé. Je vous salue tous, Nalinga Bino Mingi, je salue tous les Omboliens et les Omboliennes. Son canal est là, Bino Fort. Honorable Papi Diamboana, Babi, honorable Solo, Papa Bana, Peso Bagro Bisou, Théo Salimeta, David Kalala, janvier Kiketu Kae, Yayo Yangoana, non, c'est la rare, si on a mon comme ça, Bacardo, son grenade, l'embi n'a pas couru. Produit d'abus. Donc, 100 000 $, non, on a son grenade à la en haut. Donc, tout ça, c'est qu'à Awa, et c'est bien, on l'a dit, on a dit, on a dit, Boulongo yango babandi da ko salanga et pas Jérémy. Donc Jérémy qui tambala on sala pena musala en tout cas bon mona musala on a bénédiction on a sabi nango to sentir non le boka Jérémy